brugundarare makatara bagorabare la cabra caterera limbro zika brokomboro catereri rakambro toro bagangi zibra cantara bagumba mbaragade la caprocotaraba nzamba pambora mutude ricabrocotarare la cabrogundarare makatara bagorabare la cabra caterera limbro zika brokomboro catereri rakambro toro bagangi zibra cantara bagumba mbaragade la caprocotaraba nzamba pambora mutunyo les aboués nazo sako et puis nazo pe sa prophétie mon na président république prophétie na moni ango sikoyo ezana groupe moko ya batu ba infiltrer yo pour basali soberer alors baza 4 batu wana baza déjà tout autour na yo batu wana bazo utiliser bango na éviter na nazo utiliser bango mais batu wana baliba memiso batushi moko makasi pe suka moko aza na mission ya kotiela poisson moko aza na mission ya kotiela poisson na kati ya elamba na kati ya bureau angati le poisson nazomona poisson moko grave poisson moko ya makasi poisson wana et sali ke baliba réussir yango oye kovanda na kiti boye et déranger poisson nzoto mo ebandi kobeba et pour ça nous on est bani ko beba ba gérer dossier on a ti suka nzambe ya ko sala miracle pas non mais et comment est déjà moi retard pour bilon monsieur Salim alors il faut que boni la makasi pour poison et l'eau parce que poison est déjà dia na kati na maboko ya bato poison na bati longo tantôt na kiti tantôt na bureau tantôt na ba voiture donc c'est très important ainsi dit l'Éternel na prophète des nations so na lobi likambo pour nzamba katinga partir profession nzamba katinga na koti na ke komona parce que au koya ki malamo na bureau tango koya na bureau pour se bandi ya kobeba pour se bandi kobeba yo ti ba gérer eloko ko ba gérer ko me suka ba yo loba donc ezela ki au moins ta ebelé mais tikala ba sekel la nzoto ba sekel wana penda et permettre ki yo réfléchir les sous-biété faut faire attention ça ce que je dis là c'est le dit l'Éternel pe nzambe na nga ko sakate soka lobi likambo pour prier il faut redoubler sécurité makas na bakiti ya voiture na bakiti ya bureau na bisika yozo ke de kovanda vanda baza 4 mudamu ana mission na ye moko aza po bebiso côté finance moko aza po bebiso côté santé moko ayepo apesa ba mauvaise nouvelle libanda atraisa ka be fonyo sozana mais na monio na se okwei na se na kata bureau ovandi me okufaite okwei na se okoza mboka wana so loba mukilezo yokanga na tie na so témoin bato basa na nzambe baza tout autour ya chef basambela pone loko congolais nyonso esika azali asambela pone loko parce que ezalaki vraiment panique kotaki na mboka pe esalaki bien te mais akufaki te mais basekele etikalaki e nzambe na bomoi alongole loko a revese bato wana abimisa ngo na poisa pe nzambe bakanga bato wana pe balongola pe batumbola pe bayambola o nzambe tozongisi retour à l'expéditeur nzambe batela mokonzi ya mboka nzambe sala likolo na ye na kombo na Yesu Kristo amen merci nazongi Blanche Noela Buki j'ai un problème ya mariage na conception na lobelaki yo déjà na éviter soki air nini nga nazo lobaka awa kuna nani asala bikelaki ota salite ko na sote makolo na nga ko lete loko na di croco d'origine kuna te on a vu camion mabe oui camion mabe était kana yakina mesa na na zo ki te lelo na otamba na marque X injection nouveau modèle nazali Ariel injection nyonso mo pepe na mo pepe Dieu aussi m'a béni lokola yo lobi na miso na nzambe na miso na bato ngai na fukami liboso o eza théâtre te o bonganga nzambe nzambe nazali boso na yo na Bible ya nzambe Esaïe 55 verset 1 toi tu accomplis les paroles de ce serviteur Seigneur était à kanda lobi na lukaka na basi esika moko na melaka masanga na esika moko soki ngai na mona li alobi aya na église na ngai 3 fois akuti salité pour asanja lité ya kanda
toluka mpe bapartenaire soki l'église ezali sali te olingai kosanja mpo na opesaki mbongo tobongisa yango te mpo nzambe apambola yo lide ya kanda nani fali pupa oyo asali yo ofinga ya tia na prison fere gola oyo lelo komisa fere ofinga mpe fere gola bakobenga na yo soki ngai ngefa prophète du peuple je défends la vérité je défends le christianisme je suis devant Dieu le Saint-Esprit et les anges de l'éternel soki ngai na lite ya kanda tomelaka esika moko tulukana nzambe abomanga soki lite ya kanda ngai nazali ton serviteur namona lite ya kanda te namelaka na ye te eloko moko te toutes les malédictions du monde na Proverbe 3 verset 33 ebila ye Proverbe 24 verset 20 elanda ye ekomaka champ de bataille na ye bipai nyonso akoleka Seigneur. Exode 20 verset 7. Merci à vous les abonnés de Bibi Chombobo officiel. Alors, est-ce que ça va chez vous? Si ça ne va pas, ça va aller par la grâce de Dieu. Abonnez-vous. Si c'est votre première fois, partagez, commentez, likez et cosa la biso vrai kitoko. Où est le pasteur Denis Lessi? Ça fait un certain temps. Le pasteur Denis Lessi a mon anakali sous-souté. Batubalobi, pasteur Akimi, depuis Seigneur pardon, Akimi, c'est sûr, Batuba Pekisie, Asala sous émission T, et pasteur Marcelo P a pardonné qui a publié qui en officiellement a pardonné qui est selon propos naie propos naie tout au long ya matanga ya moi si naie makambo alobaki c'était vraiment choquant mais pasteur Marcelo alimbisa qui est et puis la façon dont pasteur Marcelo a benga qui est monsieur Denis Lessi et pesa ki mbutu Denis Lessi pour na ya mona ki ngo manque ya respect pour naie il a fallu babengaye le prophète Denis Lessi tout mona ki monsieur salama qui par-ci par-là mais après excusez-moi sorry mais après quelques temps Denis Lessi azomona na li sous-souté azana pause Denis Lessi a continué la prière era zonga Einda. Alors aujourd'hui, na ko proposer bino ba vidéo, il y a ba pasteur automono na ba réseaux sociaux. Comme ça, ngana bino, sorry, excusez-moi. Comme ça, ngana bino toko développer un peu makambo ya ba pasteur na ba réseaux sociaux. Et ça la passe bandeko na ngai. Et ça la passe lelo. Toko momo na ba pasteur bakangi réseaux sociaux. Ba pasteur ba na pudeur te, ba pasteur ba komi ko ça n'importe quoi na ba réseaux sociaux. Na oche la bino vidéo oyo ya pasteur to banana na pasteur Mugisho, hein to banana pasteur Mugisho. Na oche la bino vidéo na ye, na oche pe vidéo ya papa Ngefa Oboyebi Azali prophète, je ne sais pas, évangéliste, il y a le prophète de la nation, prophète du peuple. Toko momo na bango bakoma banaliste bakoma na barando bakoma kofingana donc ceux qui muto en fait dia kolo bana mutu mabe mais ceux qui muto wana répondre ye ayeboye akomi ko modire donc toko momo on dirait comédie et komi ko salama na kati ya ba prophète na biso. OK, donc ça fait très mal. Alors to landana no audio oyo to landana no vidéo oyo to landana on together na bino et puis on se retrouve juste après. Non, to banana on a pasteur Ngefa et puis dans relancer ba vidéo ya prophète Guy Mugisho oyo azali azali na azana pays nini azana Kenya si je ne me trompe pas prophète Mugisho prophète Mugisho ya. Donc voilà. Nde toyokaki azalaki akendaki na Braza, c'est comme si escrokaki bato mbongo na Braza après quelque temps aye awa po fana na Congo escrokaki bato mbongo na Braza après wana nde akimaki quelque chose comme ça mais comme on a eza vraiment na on appelle ça comme réputation ambiante quoi
ana réputation bien te engai na bino to mona na ba réseaux sociaux la façon dont azo finga vraiment ba nzoto ba maman na ba réseaux sociaux mais azo yebisa bandimi nanga bo comprendre nga soki kande ko en tout cas nga na changer ba face bandeko Nathalie Nabi, nzambe, ce qu'on m'a épée. Bon, mais appelé pasteur. Pasteur. Ah, non, c'est trop. C'est trop choquant. C'est la honte. Bato benza, mais il faut frapper bango. Alors, tout bandana on a vidéo, il y a pasteur Mugisho, il y a tout bandana on a vidéo oyo. Et puis, Tokozonga, pour continuer. Let's go. Ota salite avant na sote na kolonanga ko lete loko na di crocodile d'origine kuna te. On a vu camion mabe, oui, camion mabe était kana yaki na mesa na zo ki te le lo na tambo na marque X. Hein? Injection nouveau modèle. Nazali Ariel injection nyonso mo pepe na mo pepe. Dieu aussi m'a béni. Lokola yo lobi. Na miso na nzambe, na miso na bato. Ngai na fukami liboso. O eza théâtre te o bonganga nzambe. Nzambe nazali boso na yo na Bible ya Nzambe Esaïe 55 verset 1 toi tu as accompli les paroles de ce serviteur Seigneur était akanda lobi na lukaka na basi esika moko na melaka masanga na esika moko soki ngai na mona li alobi aya na église na ngai 3 fois akuti salité pour asanja lité ya kanda to luka ba partenaire soki l'église ezali salité olingai ko sanja pona pesa ngi to bongo sango te ponza mbe apambola yo lité ya kanda nani fali pupa oyo asali yo ofinga ya tia na prison faire gola oyo lelo comme ça faire ofinga pe faire gola bako benga na yo soki ngai ngefa prophète du peuple je défends la vérité je défends le christianisme je suis devant Dieu le Saint-Esprit et les anges de l'éternel soki ngai na lité ya kanda tomela resika moko tulukama nzambe abomanga soki lité ya kanda ngai nazali ton serviteur na mona lité ya kanda te na melaka na yete eloko moko te toutes les malédictions du monde Proverbe 3 verset 33 et bilaye Proverbe 24 verset 20 et landaye et comme un champ de bataille naye bipa nyonso akoleka Seigneur Exode 20 verset 7 pour finayo kisi ya mama na yo soki na luki place ya kolala na olala ubengane pa na yo ponga na zanga place ya kolala uko mshenzi siko problème na yo ezaka pauvreté prophète aza awaza na posa big so pauvreté côté na ba page nanga otala mateya commentaire na eza kuna pufi na yo yo ti okozonga na se ya mai o babenga ngo abracadabra na kosala ba video ti okozonga na se ya mai siko nga na simbi ko kaba bino bandi ko bundisanga bino mwana ka ere boya ko finga biso to vana ka calme ngana na pasteur avanda calme te o stindi moto na ina moto ya deni o tindi moto na bimina moto o yena makofi na yena makofi o yena verset biblique na yena verset biblique abracadabra botika biloko wana botika osakana batu kana batu wa niveau na yo te tika bavanda ngai na RDC Kinshasa biloko nyonso na sali kuna na kabango na pose eloko kuna te tuna Jonathan tuna Trésor tuna Brian Semtong tous les jeeps na zona RDC bakabelanga na kaba tout na kaba pe nazo continuer ko kaba yozo bangisanga kubangisa nani yo ato miminga na justice oza na mbongo yo
bakanga mutu ya mbongo na komemo na justice oza na combien oza na mbongo afuta avocat yo ndenge oza wana justice pona bomi yo justice pona nini ya na zwi petit zala calme luka nzambe ya solo tolalaka na ngomba 6 heures de prière luka nzambe nzamba kopambola yo tika ba blague nzamba pambola bana nga nyonso ya parlement céleste na changer te mais na demo moko nazoluka nazongisanga na se ya mai bozala calme bobanga te prophète baraka alataka bilonge belé soki eza moma akokita boye lokola basango na oya na okiti oyo eza ta ya combat spirituel oyo akoyela yo moto zongisa moto très pasi même bandeko oyebi ke nalobi omoni babiloko mosusu babiloko mosusu oyebi ke so tokoma otala boye na bareseau sociaux okana kanda omoni nzambe ifo sorry nzambe ifo frapper bato mosusu omoni po okoma ti na niveau pasteur Ngefa oyo nga na yeba depuis 2000 so na se trompe te koza ba 2010 2011 na banda na sala na émission à 2 ou 3 reprises na église na yeza na quartier 3 na Masina azana église mo na quartier 3 na banda sa na émission abanda ma mobe émission kala lelo te ba 2010 2011 Tonga musala na bandia ngo kala na bandia na 2009 musala o kolobakabu na mano ke na église ne asolaka bien oui ba papa azalaka polele nde a bongo so sali na émission silisi boy papa $50 toi non ça mine église na église ne c'est vrai ça que église oui ba sérieux na ba pourquoi na église za kana bochelo bo kangino ba rideau surtout so bandi sika ba rideau et tout mais na ebité ti lelo soke za la ka bongo mais na comprendre te na comme moni na émission a commencé la émission oui prophète mais makambo loba o monaka que non et considéré te sikoyo makambo bozo yango na lobaka à chaque fois soko za muto ba polémique opotaka bato buzoba ba opoto pe buzoba soko sa ba nonsense ba eza wa pasteur Atoms na pese exemple est-ce que déjà tout le monde a muto aleki na télévision azo manquer respect muto ko sala ngote parce qu'il se respecte pasteur Atoms a se respectera ye moko a se respectaka tout le monde a raté que non muto ye a poté buzoba non c'est pas le cas avec le prophète Denis Lessi. C'est pas le cas avec le prophète Ngefa. Ce n'est pas le cas. Ceux qui ont mis pesa respecter, ba pesa yo pe respecter. Nani wa beso respect nani? Nani oyo a pesa yo respect? Ok, mon kilango est compliqué, hein? Le monde est vraiment compliqué. Le monde est vraiment, vraiment trop compliqué même. Botano makambo boy. Talana no makambo boy. Eza makambo soni. Eza makambo ya soni. Siko ya boye lite akanda ao poto buzoba. Papa Ngefa. Azo poto buzoba. Eza pourquoi si na buzoba nozo répondre ye? Ba journaliste biso to linga kolobisa bato. Soko yambi mutu, il faut tourner ba question et puis c'est kanda loba, c'est ça. Musa na biso eza bongo. Il faut créer au monde na bato musu a créer émission polémique, ba question à polémique, mais c'est à toi de répondre. Ce que moni question no s'appelle nangote. Okoki ko répondre te oko inviter na yo. Okoki ko inviter na yo. Alors, ce que moni muto komiti na niveau ba potake buzoba we c'est que ye pas na kati ya buzoba wana lelo o lakeli lité akanda mabe
Olakele par rapport à la polémique nabino. Ce qui est pas lobby c'est que bon ça bato nenge moko. Tout le monde le prophète Mogisho. Obi que ma musu so lobby, ba bêtise musu lobby na ebité so na ko chango a. Je na ebité. Mais si comme un prophète, soit disons le serviteur de Dieu. Boti kanon ko le serviteur de Dieu, bo yo que nzambe soni. Na la vidéo na j'ai été choqué. Azo finga ba nzoto ba maman na bango. Il y a des enfants sur les réseaux sociaux, des enfants qui ont des téléphones actuellement, bana nyons ba koma na Android. Ceux qui bana ba okota na Facebook, na ba réseaux sociaux à côté, à kutani na vidéo ya prophète Mogisho. Ayoki mo wana akangi yango, akiepe akomi ko finga pe ba ninga nae. Wana eza éducation, to eza destruction. Wana eza éducation te. Siko justice akosa musala na bango te, musala na yete. Justice na biso ya mboka faut sala musala na bango parce qu'il y a des pasteurs qui détruisent la population, il y a des pasteurs qui détruisent les gens. To benga ba pasteur te, to benga bango ba nani. Parce que comme niveau combo ya ki pasteur et sambo. Obi ke moko na komo ta na komo yokana, moko ozota la l'église mususu po sambela. Yo moko ozolo ba te, c'est mieux na sambela na ndako la data online. Po buzombe komi na ba réseaux sociaux, na moni prophète moko boye, bandeko nanga, so na lo ba mangambo na ka na pasi na douleur na motema. Na moni prophète moko boye na kenda na église moko boye, na kinwana na kenda na église moko ba invita kanga na église en prophète en pas ma kasi na tanga kombote. Apesaka mama na prophétie, soka bambio prophétie kaka ndenge alobi. Bandeko nangai, kaka ndenge alobi. Na moni prophète wana na omoni na ba réseaux sociaux mikolo ayaki kote ya bandeko atei ba miracle ndenge za boedo o sentir que non mutu comme ba pasteur ba prophète ba linga ko impressionner ko impressionner ba to sori mambo eleke belé na mutu non lo ba mambo belé à la fois ba prophète ba linga ko impressionner bato asali sali ba miracle wana Bandi mambo senga mbongo bandeko. Il a fait 1 heure du temps. Ponako. Donc obi ke non ba toujours wana ba bimisa ba mbongo okoki ko imaginer te. Donc yo so kozana mbongo jour wana te. Oza mal à l'aise na soni et surtout so ko lati bien oyoka soni. Ba tu bazwa ba enveloppe ba bimisa ba mbongo na ba prophète bazandeni nzamba saela kingai bomoni nzambe pona pesa ki offrande soki as un exemple mon akotambola nango ata 50 églises ando pesa ka moni nga na pesa ki boya nzamba pesa nga mutuka nga na pe akokongola bino te liboso to zaki aveuglé franchement je vous dis liboso on a été aveuglé par ma prédication ma pasteur mususu on a été aveuglé. Ato tikala kina mbongo. Moi, mon obi que jour musu na kende église, na se retrouva c'est pas important na loba. Ce qui na pesa ki pe eza ponza ba toucher nga na motema parce que nga na pesa na sentiment. Mais on a batu musu a convaincre yo obimisa mbongo, faut pesa kaka. Mais vous savez quand vous donnez, il faut récolter hein. Quand vous semez, il faut récolter. Mais ça ba semence musu to sema au place ya mabe. Au PC offrande place à mabe et ça les loroté. Donc offrande douana, ils ont aura vide. Donc au PC dans le vide. Yo zo ke no lo na masangu na matita na place à mabe. Masangu pour na lona vous savez, masangu pour na lona, il faut faire deux choses. Masangu na madeso balona ndenge morote, loso balona ndenge morote na ndunda. Soko loni place à mabe au bukate. Donc na mona pasteur wana na réseaux sociaux ba filmer en mela a benda likaya oyi na fokoli misa bi mais muto ekina ba témoignage bimisi bato ba mbongo lelo akoba ko pesa ba boyebi yepe na tanga ko kombonete apesa ka prophétie ya marambo fere awa apesa ka prophétie ya marambo mama blanche awa asapi na ba asapi mingi na ba réseaux sociaux ka awa boko yeba
mais non tanga kombote. Obi ke fandi Nathalie Nabi, mais le monde est méchant. Ceux qui osent prudenter na mokilo alelo ba ko poto buso boko imaginer te. Ba poto buso ba te tala nde ba prophète babungi nzela tala do ba na ebite ceux qui prophétie ezo futa lisusu te ceux qui ba comprendre que batu ba comprendre que ba aventurer ba komi ebele yango ba komi na bango ba sala ba mission ba télévision ba sala na bango ba live na TikTok pour ba zo ba montoni. Parce que moi na zo landa mon prophète obimisa marambo ya soni marambe makamba komaka na mir. Prophète azo bimisa ngo après le bakeno bato église na ba ko pardonner ngai ba na église na ba comprendre que na kanda. Yango c'est que ce sont des aventures. Est-ce que vous savez il y a de prophètes na lo bakango trop na bémission nanga. Est-ce que vous savez il y a de prophètes au bakanga kabandimi na ba na kisi. Akangi bandimi na kisi que mondimi au monde ba pasteur mususu mabe akofanda na l'église on a pendant des années l'église ka moko wana soka ke église musu omona o mabe bazali hein baza bulobe bujina malo buloba mama kenga buloba mama kenga buloba mama kenga mama buloba mama kenga nga c'est bien là des les pas ça la vérité buloba mama kenga yokuta yoka no sonité des les ya lo banga na melaka na ngai muke mais ce que jour na ote na melaka te obi ke lo wana yoka et salanga chair de poule on va na bi il y a de courageux hein. Eza na bato ba yebi koloba bo solo. Eza na bato ba yebi koloba bo solo. Deni le salobi nga na melaka nanga, mais na melaka muke. Soki na ote na melaka te. Oui. Il a dit vrai. Parce qu'il y a de pasteurs au ba melaka. Ayebi ke non, jour wana kote ya. Au melate, mais à la maison, au kenda ko ta boîte. Nazali na copine moko boye azalaki na copain na ye ya pasteur azalaki choix na ye hein bandeko mais pasteur wana malgré azalaki marié mais makambo bandaki kosala ye non o senti que o aza molimo mbwa azan obike non pasteur o ana molimo ya bobi molimo mbo ezarani impudicité hein c'est l'esprit ya mbo nde esala ke non bobi mbo ndaza mbo na libata obike mais azape na église munene mais azo parvenir kozwa basi ya ndomba mon Nathalie o mambo besil sa bato tana posa ko pesa ta confiance c'est pas un pasteur hein franchement yo bat ba comment préférer l'andrane en ligne toi qui est une église catholique peut-être mais église catholique ou bien à qui est une église moro I don't know mais tous obligé to kende ka église parce que trop appel na banda ko to fanda na banda ko biloko ne ko décourager bisoté toutefois une église PR to kendaka pe ko sambela mutute to kenda sambela nzambe za endroit où to kutanaka to adorer nzambe et puis to zongi. Mais si les pasteurs ne se conduisent pas bien, ce n'est pas même la peine d'aller à l'église. Parce que na marambo ba genre ba pasteur automona na réseaux sociaux. Est-ce que l'église dans sa peine bato? Est-ce que pasteur a bosso qui mutu normal, ozana ba problème, okoki ko aborder? Parce que baninga basala ta mo hypocrisie. Ozala ta mutu malamu na réseaux sociaux, o gagner ta bato. Mais yo so l'accès son vrai visage na yo na réseaux sociaux. Bato ba koya tout autour, ce sont des aventuriers. Ils avaient escrocs. Pour dire que pasteur on t'a manqué on a. On manqué on a. Ça fait très mal. Et ça la passe mingi. Ya on bande ko na boza la wise. Ba pasteur ba chaka batuna kisi pe bazali. Ba pasteur ba chaka batu kisi bazali. Makambo Denis Lesi ayebisaka biso. Tozwango au sérieux.
tout le monde a le quoi papa na azane mutapétage mais il dit des choses vraies. Ay ba pasteur ba bima, il y a des pasteurs au babimara na mibali. Allo bakango ana ba télévision. Siko to zwa kango la légèreté allo ba mambu ya solo. Abi il y a de pasteurs au bakufa na sida na 4 lettres na ngotan akokombo na téléphone na 4 na montage. Ba pasteur wana bazali siko kombo na ba nani biso to kombo na ke no azali diffamation et pourquoi azotaka azoli ko salir kombo mutu. Mais peut-être à la vérité. Biso to komona mutu mususu mon santo y est vraiment asa leka nzambe basola na nzambe mais asala mamonga na bino to yebite. Bazali baza bato. Bako envoûté pe bango, ce sont des gens comme nous. Baza bato. Ako kuta na pena sirène moko boya bouleverser mémoire. Ba pasteur bazali. Azo bimana ndekone mobali. Azo bimana femme mariée. Abi qui a marié. Tout le monde a des réseaux sociaux combien de fois. Pasteur mon na États-Unis. Azo bimana maman, azo bimana mwana. Mwana wana kutu aza marié. Na mobali ni nandako. Mais pasteur azo bimana ye, azo bimape na maman. Tout le monde a qui image wana ba réseaux sociaux. Ngana binoto mona na ebite yo soko mona te mais ngana mona. Mais pasteur mais eza bato musuku so na talikabo oh c'est notre pasteur ah na so séduit na ba pasteur franchement eza bato mususu na monika be ay oh eza mutu mususu elongo talikabo oh li escroc bondo li gros oh bango nyonso wana bazo fingisa bato yango boza très prudent vous pouvez faire confiance na n'importe qui te n'importe qui a koki ko imposer le mutu te ata l'église na bino boyambi pasteur moko auti Congo o pasteur moko auti poto auti soki nini aya assemble la bino oki opesi offrande assemblée opesi offrande eza mabete tozo révolter batute que non opesi offrande non il faut donner. La main qui donne, c'est la main qui reçoit. Mais il faut donner à qui? Il faut qu'on ait peu place nini oyozo lona. Place nini oyozo peut s'offrande. Il faut qu'on y ait bas. Il faut qu'on y ait bas place nini oyozo peut s'offrande. Il faut qu'on y ait bas église nini oyozo sambela. Il faut qu'on y ait bas. Mutu nini oyo azo imposer le maboko. Il y a d'autres personnes à chiloka le boko everything est baby. Et ça, bato musu baza bongo hein. Assemblée lio kaka. Makamuno nyonso baby. Soki mutu ana semence ya mabe. Azo cha loboko be. A transmettre yo eloko wana. Ana semence ya kindumba. A imposer le loboko. Assemblée yo to azo transmettre yo loboko. Yango n'importe qui te. Yango za bato mususu hein. Oko simba mutu na yebo ete. Never. Oko simba mutu na yebo ete e bana neni eza ba biloko musuko tika mutu asimba ko pamba te eza na mapeka o mutu moko ye o simbo na mapeka c'est la domination azui liboko acho munengeza liboko chebo che na lipeka c'est la domination mutu moko ye o simbo na mutu ko tika mutu te ngana zaka na mwana moko boye asaka soka fandi un garçon de 7 ans soka fandi au monde o simba ngana suki ya mutu awa. Une fois, deux fois. Et ça là, après quelques temps, au moment où a aussi manqué na souki sima, on est zalarat, a aussi maloko akajo. Moi mobile a 7 ans. Nena télémela na bi et ça mbala souka. Comme mekate. This is your last time. Don't try again. This is your last time. Don't touch me again. Okay? Oh, auntie, yeah. Yo zo mwana mukebwe. Peut-être bien loko zo salate, peut-être bazo utiliser. Bazo utiliser ye mo zo ye bateke bazo utiliser. Yo mona ka mwana osala makambo. Tena bi oh. Asa ni mwana, peut-être bien loko zo salate, mais spirituellement, ils ont un langage mo wana. Oh, yo mona yo simba na awa na si, mona na musuka ya suka awa. Omo ya simba simba lokola zo sakana une fois na betika na ba why you touch me eleki deuxième fois
troisième fois, on raisonne. Ah, mais moi, non, oh, ça troisième fois, oh, Simba Ngabou. Alors, Simba, pour na nini, pourquoi pour nous à partir de kota sukasima? Na telemelaye, na priela ngope. To ebite, bana musuba utilisaka. Yo, au monde arabe, moi, mais, moi, na no bazo utiliser. Total, la moi, t'en ba filmet. Moi, na muke bazu caméra ya kindoki bazu ba che. Makamunyo so bino bosala na ndako. Moi, na wana, nde a communiquer. Donc, ba che caméra mo ba planter. Tout le monde en a ba filmé. Tout le monde en a, ce sont des choses, eux, ça m'a spirituellement. Il y a un ce bazo sale la filmé. Ce sont des choses qui se passent. Yo, au monde, on a projet comme ça, projet simbité. Au niveau ça, il et si baraka, c'est pourquoi? C'est qu'il y a une caméra cachée où ils ont contrôlé. Herbino, on a projet comme ça, les lots. Allez, baké ba BBC. Yo, au niveau ça, musala, baké kuna ba BBC. Musala. Au niveau son belo, au sala ngote. Pour nani, il y a des caméras cachées. Il faut faire très attention. Ils sont concernés biso. Mamnazolo, ils sont concernés ngai moko. Penabino bat bozola nangai. Alors, to be careful. To faire attention. Na bateau tobe nga ba pasteur. Ceux qui m'ont témoigné, ils ont convaincu te qu'on kende koute église wana te. Qu'on meka koute te parce que tu perds ton temps. So moni pasteur ana comme na gauche droite. Aza déjà au yoki dia ba kombo mabe et au confirmer qu'ils est à sol parce qu'il y a des pasteurs au ba ko c'est la rabaron makambo. Mais il y a aussi des pasteurs au ba ko c'est la rabaron makambo, c'est la vérité. Azo c'est méconduire. Ils sont comme ça. Alors, merci beaucoup. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Partagez, commentez, aimez la vidéo. Je vous retrouve next time avec un nouveau numéro. Bisous. Vous informer, c'est notre souci majeur. Pour toute information politique, culturelle, sportive, abonnez-vous sur votre chaîne Bibiche Mbombo officiel. Bibiche Mbombo officiel, l'information à temps réel. Abonnez-vous massivement et vous ne serez pas déçus. Bibiche Mbombo officiel is the best.